Oui, ok. Balandi na biso ya ACEP TV officiel pour na émission na biso message au roi. Na pesi bino mbote na kombo ya Yesu Kristo. Tika nzambe alola apambola bino au nom de Jésus-Christ. Bien-aimés dans le Seigneur, nzamba za malamu, nzambo azopesa biso ba message pour na koyeba na ko dispenser na peuple na ye. Message oto kolobela na mokolo ya lelo. Et que la message moko ezali très important na yebi ke eko toucher batu ebele ndenge ezali wana thème ya message na biso oyo toko partager pendant mikolo oyo ezali kolobela l'usage de dettes selon la parole de Dieu. L'usage de dettes selon la parole de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, Dieu par son amour nzambe na bolingo na ye ayebaki na kopesa liloba na nzambe comme code kaka ndenge tomonaka code routier ba oyo batambusaka na nzela, c'est-à-dire code de la route okomona mutu esengeli ayeba na kolanda ba signaux wana po asala voyage na ye malamu pe atambola malamu. C'est pour cela, bien-aimé dans le Seigneur, na ndenge nzambe alinga biso, na ndenge nzambe apona biso, andima kopesa liloba na nzambe ezala comme lumière, liloba na nzambe ezala lokola miroir oyo biso tokoyeba kotambola nango, c'est-à-dire kotala yango en fait que totambola malamu. C'est pour cela thème tozali kolobela ezali l'usage de dettes selon la parole de Dieu, c'est-à-dire banyongo nzambe aloba nini concernant banyongo nanzela ya parole de Dieu, nanzela liloba nzambe banyongo ezo représenter nini, parce que ezana ba nzambe ebele Satan azali ko bloquer bango, Satan azali ko menacer ba vie na bango pe ba affaire na bango, bazali kozwa na légèreté usage de dette, c'est-à-dire ko defa bato ebele ba nzambe ebele bazali kozwango na légèreté. Or babosani ke au travers banyongo okoki kozala ridiculiser, au travers banyongo okoki kozala complexer vis-à-vis ya mutu oyo au défi nyongo epai na ye, au travers banyongo okoki kozala bloqué, vie na ekoki ko marcher te, mariage na ekoki ko marcher te, ba affaire na ekoki ko marcher te kaka au travers banyongo. C'est pour cela tokoyeba na liloba na nzambe, nzamba loba nini concernant banyongo. Tokotanga Deutéronome chapitre nango 15 verset nango 4 jusqu'à 8, je lis la parole de Dieu. Toutefois, il n'y aura pas de pauvres chez toi. Na version Moussous Balobi, il n'y aura pas l'indulgent chez toi. Mais à Balobi, toutefois, il n'y aura pas de pauvres chez toi, car l'Éternel Dieu te comblera de bénédictions dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne en héritage pour que tu en prennes possession. Pourvu seulement que tu obéisses à la voix de l'Éternel, ton Dieu, en observant et mettant en pratique tous ces commandements que je te donne aujourd'hui. L'Éternel, ton Dieu, te bénira comme il te l'a dit. Tu prêteras sur gage à beaucoup de nations et tu en prêteras pas. Tu donneras sur beaucoup de nations et elles ne domineront pas sur toi. S'il y a chez toi quelques pauvres parmi tes frères qui résident avec toi dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne, tu n'endurciras pas ton cœur et tu ne fermeras pas ta main devant ton pauvre. Mais tu lui ouvriras ta main et tu lui prêteras sur gage de quoi pouvoir à ses besoins. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba zo ebisa Israël etango Israël ebimi na kati ya boumbu. Nzamba zo lobela bango sur l'usage de dettes. Bien-aimé dans le Seigneur, kozwa nyongo na facilité te. Faites attention. Nanzela ba nyongo koma complexé. Kozwa nyongo na loyenge te. Faites attention. Nzamba zoloba pona banyongo alobi boye bino bana Israël ndenge nazo mema bino na mboka o nga nzambe na lingi ko mema bino
na mboka wana bozali kokende pauvre akozala te, c'est-à-dire indulgent akozala te. Na mboka wana nga Nzambe nazotinda bino nakopambola bino, et soki napamboli bino bomeka kodefa te. C'est-à-dire kati na mboka wana nga Nzambe nakozwa bino en charge à ce qui concerne la bénédiction matérielle, la bénédiction financière, la bénédiction spirituelle. Nzambe ye moko azalaki comme berger ya kotambusa peuple na ye. Nzambe yebi ke nyongwe koki ko memela mutu ba problème. Nzambe yebi ke nyongwe koki ko bloquer mutu. Yango azoloba nini ke boko defate me boko defisa. Bien-aimé dans le Seigneur, omoni ndengo zawana. Okoki koloba ke nazo sambela. Ndenge naza awa. Nazo sala ba faire, mais ba faire nangezo kende liboso te. Mais bien aimé, tala ndenge nini yo ozwaka légèreté, ozwaka na légèreté makambo etali banyongo. Ebele ya bana na Nzambe baza lisusu te na otobengaka na état d'âme na makambo banyongo. Okomona mutu azozwa banyongo comme si ke azosala compétition to azosala jeu olympique. Okomona neti biso na Kishasa, okomona mutu akoki kofana na tongo boudin eleki a défi, mapa eleki a défi, amona makala a défi, amona mafuta a défi. Mutu azokende kodefa meme almete. Etangu sikoyo ekokoma ya kofuta, nde place omonaka makambo ekomaka. Makambo ekomaka. Bandoki bayebi mystère ya banyongo. Ndoki ayebi ke poilie la yo mwana bien une fois defisa yo po yo boya kofuta. Tango boyi kofuta akomi na pouvoir likolo na yo. Tango boyi kokufa azwi autorité likolo na yo. Tokotanga nanu oya komona awa. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kolobela lisage de dettes selon la parole de Dieu. Nzamba lobani ni pona banyongo. Tokotanga nanu Proverbe chapitre nango 22. Proverbe chapitre 22 verset nango 7 toko sauter tozui pe 26 jusqu'à 27. Proverbe 22. Proverbe chapitre 22 verset 7, je lis la parole de Dieu. Les riches dominent sur les pauvres, et celui qui emprunte est esclave de celui qui prête. Amen. Bien-aimé, c'est pour cela Nzamba linga kopambola bana na ye. Nzambe ayebisi Israël na Deutéronome chapitre 15 verset 4 à 8 alobi nini ke na kopambola bino po bino bo defisa ba nation afin que bozala supérieur na bango. Donc Nzamba ayebi ke soki o defisi mutu oza supérieur na ye, oza likolo na ye. Soko defisi mutu wana komi esclave na yo par rapport même il y a présence physique arobana robanga ezaka na batu misusu ata osengi ete mazana nyongo na soko leki motema ebeti. Et Dieu connaît ces mystères. Yango Bible ezoloba nini ke ba riche bazo dominer sur le pauvre. Et batu oyo bazali kodefa bazo koma baumbwa bato badefisi bango. Bien-aimé dans le Seigneur, kolingaka nyongo te, nyongo nenge zawane kangaka, nyongo esilisaka autorité, nyongo ekreaka esclavagisme na kati ya moto. Mwana na Nzambe ya solo abangaka nyongo. Na ebi ndeko moko baye kosenga ye nyongo. Azoloba ke naza nango te nde na mikata pona futa. Tangu ndeko aye kofunde pai nanga papa tala entel azana nyongo nanga na ye kosenga ye nyongo azo ebisanga ke nazana ngote et moi utiliser ke za couleur bokolimbisanga alobi nazana nyongo te na kata libele na pesa yo. Donc yoka niveau ya motema mabe pe motema makasi na maloba makasi et pa ya muto yazo ebate ke tangu adefaki akomaki esclave. Or, l'esclave ne peut jamais s'entêter devant son maître. On va le tuer. So tangi mystère ya esclavagisme na kati ya Bible, okomona mutu soka za esclave mutu bakoki koboma ye.
bakoki kobeta ye, bakoki kopinir ye. Mais selon le mystère de la dette, bien aimé, nazo sambela la kombo ya Yesu Kristo molimo endettement elongwa na mutu na kombo ya Yesu Kristo. Eza na batu misusu kutu bakoma na ba niveau ya banyongo komona alingi akende kobala mwasi adefi mbongo. Ma soeur, mon frère, bozo solana mobali na yo bokende kodefa mbongo pona libala. Mais libala na bino ekozala na ba problème. C'est pour cela aujourd'hui les hommes de Dieu ont beaucoup de problèmes na o etali ba couple ya batu. Ba couple mususu fondement nango ebanda mabe. Mbongo libala ba defa. Muto ya defi sabino. Est-ce que mutu wana azalaki satisfait tango futaki ye? Mutu wana bolekisaki badelete, mutu wana abimisaka maloba te. C'est pour cela ozomona na ba famille mususu mutu aboti bana bakomi kokufa azoyeba te eza problème ya banyongo. Bible ezoloba nini ke celui qui emprunte est l'esclave de celui qui le prête. Muto yazo defa akomi moumbu ya mutu oyo adéficié. Tokokene na 26 à 27 balobini. Ne sois pas parmi ceux qui prennent des engagements, parmi ceux qui cautionnent pour des dettes. Si tu n'as pas de quoi payer, pourquoi voudrais-tu qu'on enlève ton lit de dessus de toi? Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi kozala te esika batu bazoyo kana po bakende kodefa. Ne dibiso na Kinshasa komona batu bavandi ke tokende kodefa biloko kolia. Na biloko kolia batu badefa. Biloko kolia. Omoni mutu adefi malewa po afuta na pokwa. Na pokwa yebisi yo ke mbule betaki. Omoni mbule beti na coopérer bien te. Ake kolala na nyongo mutu. C'est pour cela la Bible ezoloba ke kozala te sika batu bazo bonga mapo bakende kodefa. Parce que si tu n'as pas de quoi à payer, pourquoi okotika babotola yo mbetu? Nzamba yebi ke soki babotoli yo mbetu okozanga esika ya kolala. Nayebaka ntango toza na Angola tozolala na bakabane, tozolala na se na bazamba. Il faut yo ka panzi pasi, il faut yo ka femir mukuwa oyo pasi. Mais nzamba lobi soko defi nyongwa mutu ozangi ya kofuta bakobotola yo mbetu. Eza mbeto tolalaka te, c'est un mystère. En tant que apôtre nakolingana tia moboko na place ya mbetu. Mbetu pongi mutu alalaka ezali repos. Apemisaka mutu, apemisaka système nerveux na ye. Or soki mutu alali nde mutu azo se rajeunir. Parce que balobi soki mutu adefi bakobotola ye mbetu soki azangi mbongo kofuta elingi koloba nini? Okozanga pongi, okozanga kimia. Tango ozana nyongwa mutu, okozanga kimia, okozanga repos. Balobi nanu mbeto ya kolalela te. C'est-à-dire mutu wana kotia yo kimia, okokoma na morale moko de otozobenga déstabilisé. Bien-aimé dans le Seigneur, tika nzamba futelo banyongo na kombo ya Yesu Kristo. Nalobi nzamba futelo banyongo na kombo ya Yesu Kristo. Nazo bondela au nom de Jésus, esprit ya endettement elongwa na kati ya vie na yo na kombo ya Yesu Kristo. Nzamba kwisa esprit ya endettement eza na bato ebele baza lié. Yo yozolanda nga oza na France, oza na Belgique. Oui, obosani ke oya poto wana na mbongo wa nyongo. Mais jusqu'à maintenant, nano futi yango te. Jusqu'à maintenant, vie na yo komi compliqué. Ozo luka bandoki, ozo luka basambelela yo. Mais bandana no, kozonga kati na yo, omona ke pongi esila yo, ba faire na yo koma troublé, makambo ebele beba, parce que ozwa nyongo ofutate. Ma soeur, mon frère, ndengo zawana, nzamba zana besoin na yo, ofuta banyongo. Nzamba zo zela yo, oloba ke Seigneur, aide-moi à payer les dettes. Yo yozo landanga. Prie avec moi en disant que l'Éternel Jésus, aide-moi à payer les dettes. Bien-aimé dans le Seigneur, Dogotanga awa, Ogoya Romona awa, Ndeko Oyo, Likambanyongo, Nazolo la lisage des dettes selon la parole de Dieu.
nzamba zoloba ke boko defa te me boko defisa. Nzamba lobi soki bo defisi boko koma supérieur ya ba nation oyo bo defisi bango. Awa nzamba zoloba mutu te. Dieu parlait des nations. C'est-à-dire Congo Kinshasa et déficit Congo Brazzaville mbongo. Donc biso to déficit Congo Brazzaville mbongo bazana munoko kolobela biso te. To kende kaka par exemple Congo Brazzaville ezwaka courant na biso. Soki ba meki ko sakana na biso to kati bango courant kuna ba na problème parce que to déficit bango courant. Donc bakoki te na oyo to bengi na système diplomatique bako respecter biso parce que bazo dépendre na énergie na biso. Bien aimé. Donc otanga Matthieu chapitre nango 18. Verset nango 23 à 27. Je lis la parole de Dieu. Na kati ogi obanana 1 obandi penza bien 1 mususu obandi ata na 15 nde okomona nango malamu. Menga nazui Matthieu 18 23 à 27. Je lis la parole de Dieu. 23 on dit: c'est pourquoi le royaume de cieux est semblable à un roi qui voulut faire rendre compte à ses serviteurs. Quand il s'est mis à compter, on lui amena un qui devrait 10 000 talents. Balobi ba memeli seigneur wana roi wana mutu moko azalaki na nyongo ya 10 000 talents et sengela futa. Comme il n'avait pas de quoi payer, son maître ordonna qu'il soit vendu, lui, sa femme, ses enfants et tout ce qu'il avait, et que la dette soit acquittée. Le serviteur se jeta à terre, se prosterna devant lui et dit: Seigneur, aie patience avec moi, je te payerai tout. Émis de compassion, le maître de ses serviteurs le laissa aller et lui remit la dette. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, t'as le message est très important. Moutazo pesa parabole oyoto lisese oeza Seigneur Jésus-Christ. Il parlait par rapport au talent. Mais par rapport à talent, ce qui est plus loin, talent est zambongo. Namuku c'est talenta et la kisimbongo. To, autrement dit, la capacité, ma coquille. Balobini, yeshazolo bake royaume de Dieu, c'est-à-dire bokonzi anzambe eza lokola azali ko comparer bokonzi anzambe eza lokola mokonzi moko ayebaki na kolinga kosala voyage, ayebaki na kolinga kosangisa basali na ye, tango asangisi bango, Bible ezoloba nini ke na sima kosangisa bango apesaki bango batalant. Mais sikoyo awa balobi tango asangisi bango baye komemela ye mosali na ye moko aza na nyongo ya 10 000 talents. Mikoleleki azofuta te. Balobi nini? Maître a ordonné pour na serviteur na ye ayebisi ba serviteur mususu bokanga muto yo boteka ye, boteka na mwasi na ye, boteka na bana na ye. Alors tango bokoteka bango ngai na go récupérer mbongo na nga. Balobi nini? Mutu akwei na mabele. Tala humilité. Tala ndenge nzamba zote ya biso. Bien-aimé dans le Seigneur, attitude na ezalaka nini tango baye kosenga o nyongo. Attitude na ezalaka nini tango baye kosenga o nyongo. Eza na bato ebele attitude na bango. Soki baye kosenga nyongo akangi kanda, me pona nini tango defaki okanga ikanda te. Ozomona mutu maloba mabe. Naza nango te na miboma. Naza nango te na mikata. O mikata koma. Yo yebi te ke tango ozo defi ozo koma inférieur a muto yo defi. Ozo yeba te ke koma na oto ozo benga complexe d'infériorité. Ozo yeba te ke koma esclave. N'importe quelle herbe koki koya kotu na yo mbongo. Na biso na kishase ezalaka na mutu mususu soki aza yauli odefaki mbongo na ya koyela we toko avandeli alobi lelo soko futi te nga na yo komona.
sikoyo nzambe soki akutanisi yo na bato ya ndenge wana nde okolapa kodefa okoloba ke antuka na bana kodefa lisusu te mbongo ya mama songolo biloko ya mama mpakala. Bien aimé dans le Seigneur, awa bazoloba nini ke maître a ordonné bateka mutu oyo bateka mwasi bateka bana na ye mutu asimilie alobi ke maître limbisa ngai na koluka mpo na kofuta. Bien aimé dans le Seigneur, balobi maître était émis de compassion, c'est-à-dire atondisamaki na mawa alimbisi ye pe a remettre ye nyongo, c'est-à-dire alobi kofuta lisusu te. Bien aimé dans le Seigneur, par là, je voulais parler d'un seul maître qui est notre Seigneur Jésus-Christ. C'est lui qui a payé des dettes. C'est lui qui s'est livré comme un rançon de tous les esclaves du monde. Ce qu'on dit, mais Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Jésus a foutu à Banyongo. À Kolongo, là, on a chargé à Banyongo. Alobi, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Bien-aimés dans le Seigneur, Kolobate, un homme qui se respecte doit avoir des dettes. Lokuta, waneza adage yaba démon, eza adage yaba tumabe, ya kolobake, muto a se respectaka, il faut na banyongo. Homme d'affaires, moi ceux a se respectaka, il faut na banyongo. Nyongo ekitisaka, nyongo esilisaka valeur. Mon frère, ma soeur, balobi nini ke maître ayebisi serviteur wana. Alobi boye nakofuti sao lisusu nyongo te kende na kimia. Bien aimé dans le Seigneur, ce qui t'a dit message oyo, le maître que nous parlons c'est le Seigneur Jésus-Christ. Il a payé nos dettes, il nous a rendu la liberté. Nazo déclaré liberté na yo na kombo ya Yesu Kristo. Bima na molimo ya endettement au nom de Jésus. Eza na ndeko moko bazoyebisa ye na bayer na ye aza na Angola, ye aza na Kinshasa, garantie esili akoti nyongo ya 2 mois. Nde ayebisi bayer na ye naza na mbongo te zela nanu nakofuta nsima. Bayer azeli ekomi 3 mois, ekomi 4 mois. Ayebisi ye bima ndeko akomi kosala ba manœuvre kende kozelanga préavis. Donc akomi kosala ba biloko moko mpona kokomplike kaka aussi longtemps tango déjà nyongo ekomaki na suka ekomaki plutôt tango déjà mbongo na yo ekomaki kosila osengela kosenga préavis mpo kende. Mais sikoyo ndeko akomi kokomplike po aumela na ndako. Ndeko wana aza na Angola, aza na Luanda, ayebisi locataire na ye. Alobi, est-ce que oyebi place na zwa mbongo na nga pona tonga ndako oyebi ke na koyi kosilisela yo bana. Ndende kwa bangi aye koyebisa siko biso basala nzambe mosala nzambe yoka maloba mabe alobeli nga alobi akoki kosilisela nga bana pona nyongo ndako. Nga na yebisi ebwe mama naza mosala nzambe makambo nazoyebisa yo soko yoki nga okozala épargné. Yo oza na ndako ya mutu ozofuta te. Mais luka manière obima to kende pa bandeko na yo to luka ini manière ya kobondela nzamba épargner yo. Mais tango yo zo kangama na ndako na yo zo komi ko compliqué ye. Oui, soko tangi na Bible okomona ete pona nyongo bakoki koteka yo, pona nyongo bakoki kolela yo bana, pona nyongo bakoki ko sacrifier yo. Soko tangi na Bible okoya komona bazoloba mosali moko akufaki atikaki bana na ye mibale na mwasi na ye. Azalaki serviteur ya Élysée. Et Bible ezoloba nini ke eza na 2 rois chapitre nango 4 tokomona nango semaine prochaine. Balobi nini mutu anyongo aye kozwa bana po akende koteka bango afuta nyongo. Lelo spirituellement ma soeur mon frère bakoki kobebisela yo baaffaire bakoki kodétruire vie na yo mpona banyongo. Yango Yesu alobi na muto ya lobi na tikeli yo nyongo. Longo la charge. Bien-aimé dans le Seigneur. Tika Saint-Esprit bimisa yo na molimo ya endettement. Bible zoloba nini ke Yesu il a payé des dettes pour nous. C'est confié na Seigneur Jésus-Christ. Abuka katino molimo abanyongo. Lelo eza na batebele baza na banyongo abasi, c'est-à-dire azwa mwasi ya pamba. Nyongo. Banoko bakoki ko telema babandi ko boma bana.
bakoki kotelema babandi kodétruire mokomona mutu ntango bazoyebisa ye kobala eza bénédiction azomona lokola blague azosepela azwa mwasi atia na ndako nayebaka frère na biso moko diacre na biso babalisa ye ebembe mpo azwa mwasi abala te mwasi akufa na pasi ya kobota atika bana mibale ya liboso ya mibale akufi na etika mwana donc azobota akufi mwana atikali diacre na biso wana bafamille na bango baza batu ya Shabunda babalisa ye ebembe. Mon frère ma sœur tika nzamba futela o nyongo na ebite bozana nyongo libala ozana nyongo ya ba affaire ozana nyongo ya biloko akolia ozana nyongo ya par exemple ya bilamba nzamba futisa yo afutela o nyongo wana nzamba futela o nyongo. C'est pour cela la Bible ezoloba na Jean chapitre 10 verset nango 10 pour na ko clôturer to chité. Bien-aimé, tozolobela lisage des dettes selon la parole de Dieu. Nzamba ebisi Israël alobi boko futa boko defate mais boko defisa. Na 10 balobi nini Jean 10 Bible lobi boye. Les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'ils aient en abondance. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu alobi ayaki pona kopesa bon moi o ezali effective, une vie effective na ba oyo bakondimela ye. C'est pour cela ma soeur, mon frère, soko ndimeli Yesu Kristo akokwisa kati no molimo banyongo eza na bato misusu akoki kozala na mbongo si akosilisa adefi akoki kolekisa journée te sans defa biloko akolia sans kota nyongo moko quelque part. Ma soeur o eloko na koyebisa yo boye nyongo ekomisaka bato ba pauvre et soko tangi na Bible nzamba alobi bokozala ba pauvre te po bodefaka. Donc nyongo eza domaine à ba pauvre. Or yo za mwana na nzambo za pauvre te, il faut ko évitaka ba nyongo. Il faut ko salaka effort nzamba lola pambola yo po ozalaka na ba nyongo te. Nyongo ekomisaka mutu complexé. Okomona moni mutu oza na nyongo na yo komi kobanga. Tika nzambe alola pambola yo. Message ya ngwana o nazalaki nango. Tokoya ko bandela yango lisusu tokoya ko lobela yango. Lisage des dettes selon la parole de Dieu. Les Alingaï Wabino, apôtre Eli Kalamba. Il y a Assemblée évangélique éternelle paix. Ou Tozali Kobenga ASEP. C'est-à-dire, vous s'abonner à ASEP TV officiel. Nzambe alola apambola bino. Aïbana kokanisa bino. Pour na ba contact numéro na nga contact. Ezali 00 243 97 545 98 31 00 547 0097 545 98 31. Nzambe apambola bino. Napesi réalisateur nanga mbote frère nabiso Christian Nzambe apambola yo akanisa pona musala kitoko oyo zali kosala Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Ciao ciao.